Je te déclare que ce soir, c'est un autre jour. Ce soir, c'est le soir de la gloire. Ce soir, c'est le soir des miracles. Je croyais qu'il y a une femme, un homme, un enfant qui est prêt pour recevoir le miracle de ce soir. Aujourd'hui, la journée d'aujourd'hui, j'ai été enveloppé par la gloire. Pendant qu'on était dans la conférence, le Saint-Esprit me parlait en disant, mon serviteur, j'étais enveloppé d'une gloire jamais vue. J'étais loin d'une huile jamais vue. Le temps est arrivé. Même les morts attendront la voix du Seigneur. Et ceux qui l'auront entendu ressusciteront. Ce soir, c'est la soirée des miracles. Je crois que tu es prêt pour recevoir le miracle ce soir. En écoutant le son de ma voix, il y a un miracle qui est en train de te passer dans ta vie. Il y a un miracle qui est en train d'y entrer dans ton corps. Si tu crois à cela, crie 3 fois miracle. Miracle, miracle, miracle. J'ai la joie. Parce que ce soir, c'est une autre soirée. Quel que soit le nom de ta maladie, ce soir quittera ton corps. Quelle que soit la puissance du ténèbre qui a lié ta vie, ce soir, car nous ne servons pas un Dieu mort, nous servons un Dieu vivant. Une fois qu'il était mort, après 3 jours, oh, j'ai dit une fois qu'il était mort, après 3 jours, il est ressuscité d'entre les morts. Il est vivant. Il est vivant. Il est vivant. Au siècle des siècles. Aujourd'hui, c'est une soirée prophétique. Tapez la main de 3 personnes et dis, aujourd'hui c'est le jour de ton miracle. Dieu Zambe est en train d'opérer le miracle dans la vie de 15 personnes avant que je libère l'onction chez les intercesseurs pour faire le service. Zambe azo pesa sikoyo bikamwa na bomo ya bato zomi na mitano liboso ete nasala mosala epana bato ya mabondeli. D'ici, moto ya zomi, c'est un bébé. Et ce bébé-là, il a un gonflement dans son sexe. Il ne dort pas. Le bébé-là ne dort pas parce qu'il a un gonflement dans son sexe. Il ne dort pas. Pesa mama na epe, temo pesa mama na. Pesa mama na. Malembe kwetu. Nalingi confusion te. Est-ce que on comprend madame Alobi? Tolobine. Mwana moko ya bébé oyo abotamaki na maladi gonflement na sexe.
Yo. Kovimba na nzoto na ya liboso. Expliquez. Mettez la colonne avant que. Junior. Maintenant, Sikoyo. cet gonflement Kovimba oyo. est né avec dans son sein va disparaître. Oyo mwana oyo bebe ya botamaki yango na nzoto na ye ezolimwa. Est-ce que tu crois à cette autorité maintenant? Osondima na bakonzi wana sikoyo. Écoutez maman. Yoka mama. Filmez cet enfant. Bosoleli lingi ya mwana oyo. Parce que tu viendras, on remettra cette image. Comment mon Dieu, à la combien de fois depuis la frère Et moi. Et tu viendras avec à l'église en train de témoigner et de danser la disparition de cet gonflement dans son sexe. Okomema mwana oyo okoya na ye na eklesia mpona kotatola lolenge nini kovimba oyo elimwe kombina mpe kokumisa nzambe. Jésus, tu as fait l'alliance avec moi. Yesu osali boyokani na ngai. Tu es mon Dieu. Oza nzambe na ngai. Je fais disparaître cet gonflement diabolique qui avait néanti le sexe de cet enfant. Nazolimwisa kovimba oyo ya satana oyo ezalaki kati na mwana oyo. Mettez la colonne maboko. Ça sexy. Il reste combien? Il y a une personne Esana motomoko. akwea Canada. Depuis akwea Nadal. Elimwe. Wow. Tango ayoka kaka solo asalite akoko sokola ndenge ni atie parfum ndenge ni. Il faut ayoka kaka solo asalite ndaza kotambola. Ça va loka. Mais bato mosusu bayoka kaka solo wana te. Ye moko nda ayoka kaka solo wana. Nzambe nanga sokangola esiko aya awa. Maman na biso tatola Nzambe ane masalini. Simbele micro. Alléluia. Ngapela yokumisa Nzambe alema la grâce asali pour la mwananga. Bebo depra botama lala katalela kaka. Mupanzine koto abotama na mbuma moya kovimba. Toyeko kene hôpital ba biki eza hernie, il faut que ça 6 ans de ba péré. Ba yoko melanga ordonnance na kyo somba 3 kis na 48 000 francs. Kozonga tozonga zo melaki chance mais za te mwana lela kaka. Ezaki jour évasion na triomphal samedi toyeko kena ye. Tant père azo bondela et ko bima prophétie na mwana na ngai. Côté malate mene depuis ba bondela ti lelo be bazwa kimia pe le même jour mbumane kienda ya ona yokumsa mnena nzamba neema. Betela nzambe ya neema maboko makasi mama zela yoka. Loba makasi mama mwana. Bebe nanga botama na mbume vimba ye mupanzi na bangwa. Depuis botama donc alala katalela kaka. Toyeko kene na hôpital. L'hôpital a ba kotisi biso ba bikeza en une fois que ça 6 ans de ba péré. Toyeko ba yoko ordonnance toyeko zonga. Tokepe to sombi 3 kisi wana na 48 000 francs. Mwana mela kisi wana chance la katalela kaka. Ezaki jour évasion samedi wana na yeko kene na église. Kokoma to komne na terrain na butu ata komo bondela. Papa ne bisinga na zonga nenga bi mwana zonga ne ate na ose ba intercesseur ba bondela bonne sa ba ka mwana. Tant père comme au bonde la banzo tanga bateau alobaki parmi 15 personnes. Moli monanza bébé parmi bateau 15 personnes ayo tanga la mwana ngai. Tant on a telemi abondele pona depuis jour wana eloko ape limo mwana zwa kimia ti lelo. Oye longa te. Betela Nzambe ya neema maboko makasi. Bete
Ça, c'est une parole prophétique. Amen. Solo. Où est cette maman-là qui a déjà guéri son fils Wapi maman nzamba bikisi mwana na ye bébé na ye wana. Avec l'hernie. Viens, maman. Yaka maman. Comme il est solo. Ce jour-là triomphal. À l'évangile évangélique. Dieu a communiqué à mon oreille, il y a 15 paroles prophétiques. Et parmi ces 15 paroles prophétiques, qui était là ce jour-là? Merci. Ernie Yango, et bandaki quand? Yamona na Abotami, toi bandi, Abotami, Azala combien de mois? 2 mois. Imaginez un peu. Banzana. Le diable est impoli. Satan impoli. Un enfant qui vient de naître. Avec l'hernie. Imaginez quelle souffrance. Banza pasi ninyo. Quelle souffrance. Minyoko ninyo. Quelle souffrance. Minyoko ninyo. Tana no hernie nenge dérangeaka mukolo. Sikoyo bébé abotami na yango. Azokola na yango. Lisolono ekokoma oyeleka. Amen. Pas problème. Oh, nabotama nango. Maladio nabotama nango. Famille na biso to botama kaka na makambo yo. Ekokoma masolo eleka. Yakala. Yosa kondima ametika ete nzambe na ngai azwa. Ngoya o. Au. Oh, son mari. Nzoka mobali. Son mari, mobali na ye. À cause des douleurs de l'enfant, natina ya pasi ya mwana. Il est en train de dire à sa femme, il ne faut pas garder l'enfant longtemps en ce lieu. Zongisa mwana ndako pour souffrir mingi. Ah. Bozana mobali wana. Azo ebisa zonga. Mais la maman dit non, je ne rentrerai pas. Maman lobite na kozonga te. Je resterai à la table du Seigneur. Nakotikala na mesa na nkolo. Je resterai à la table du Seigneur. Nakotikala na mesa na nkolo. Pour que tous les démons là qui est en train de condamner la mort sur mon fils, qu'ils viennent me trouver à la table du Seigneur. Merci maman Koko, on a comment fort pour le Seigneur. Amen. Aou. Demeurer dans la table du Seigneur. Maman dit je ne retournerai pas. Je continuerai jusqu'à la fin. Quelles que soient les douleurs où l'enfant peut crier, je ne sais pas. Jusqu'au dernier amen que le prophète donnera, moi je serai ici. Et cela doit vous enseigner, vous qui venez prêcher à l'église. Et vous êtes les premières personnes pour sortir. Parce que la Bible dit, vaut mieux la faire des choses. Il y a une personne. À quoi il y a Canada? Depuis à quoi il y a Canada? Wow. Ayoka kaka solo salite akoko sokola ndenge ni achache parfum ndenge ni ifa yoka kaka solo salite ndaza kutambola ça va loka mais bato mosusu bayoka ka solo wana te ye moko nda yoka ka solo wana zambe nanga so kangola esiko aya awa que cette personne vient vite ici. Otona akima mango ya sikoyo. Amen. Amen. Isayo maman. Isayo. Et puis elle a dans la moine. 2012.
Donc aussi ndani sur la carte. Olobi? Osukaka na H. Olobi? Osi ndodi na la sadal. Letuna maboko. Aujourd'hui, hello, Eza attaque dans le monde la ténèbre. Mon toit atinda attaque wana yemoko tozo sauver c'est ce qu'on a dans le monde. Chen. Elingoloba, maman, ye adindaka basalite sukaka ye banyei wana sukaka na loketu. Mais mutu wana ye akodinda nde ya mutu. Amen, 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 combien? Hein? 13 heures. Milolo. Bande kwa haleluya e. Yesu azana bomoy. Ngai pene kozongisa merci pa Yesu Kristo nzambe neema. Ya liboso na kolobete ngai nazali mama oyo nganga lakisaka bokonzi oyo na première alliance. Nazana 3 témoignages nazo pesa me nazo kata ngo na mukuse. Ya liboso na kumisi Yesu Kristo nzambe neema bote nga nazali enseignante. Mais l'enseignante wana nga nazali na salaki bambula ebele na tikala yikolia motoki na ngai te. Be kol nyonso nga na bandaki kotangisa salaire banda ozala te. Tant mususu bakozwa salaire 4 tranches 5 tranches okosala nango nini. Solo tango nakotaki nzambe neema na kati na musala na ngai na kokota kati na invention ya soutien invention ya $20 nzambe neema akende kopesa ngai liboso musala oyo nasalaki demande te. Nakendaki kosala na ekole wana inane. Après inane wana baiki suko solliciter nga na ekole mususu. Nakendaki elongo na nzambia neema kokota kati na ekole wana kosala épreuve ezalaki matata apo ezalaki ekole inspecteur ya éducation. Mais nzambia neema kendaki kosunga ngai malgré bele obiso tozalaki nakendaki ko distinguer pe bakendaki kozwa ngai. Naza kati na ekole wana lelo 4e année nazo travailler. Nzambia neema pesinga musala malamu oyo ezali ete promoteur asa na souci ya basali na ye chaque mois to futa maka to na date fixée et puis to na mois moko perdante de septembre au septembre to simba salaire na biso wana témoignage ya liboso ya mibale ne ko kumisa Yesu Kristo nzambia neema pote musali na ya yebisaka biso yete esengeli bino bana nzambia neema soki bozomona ke kote musezo simba te bokota na ba domaine mususu na kenda jiko zoeka telinga bifona kota na domaine moko songolo nasalaki makasi nzambia neema yoko pesa nga makoki tanga pesinga makoki na yoko bondela nzambia neema ngabi nzambia neema nazana bosenga na fongola nde pharmacie pesa nga inda kwa malamu na tongo na lamuki na yebisi bana ngai bolukela nga ndako bantango na yebisi bana pe balukaki te le lendemain nango na yeko mona mama moko ayeko mona mulongani na ngai po mulongani na ngai paza mutaba domaine wana ba domaine médical alobio papa nazana ndako na ngai kuna yako louer yango ocha pharmacie na yokaki directement ngabi nzambia neema
ayanoli ngai me esika ngo nzambe anema kumbaki ngai quartier biso tozali kolo amemi nga na se na kanisi na 1 kilometre bana kutu balibi eske mama kuno kolonga ngai bilokolo ezali te nzambe anema mutu yanoli ngai na sololi na mama wana te na monaka ye te nakendaka pe nkambo wana bango basali te nazokende kotia yango kaka nakendaki nafuti garantie nasali betagere kosilisa betagere nazwi mbongo na ngai napesi yango mosakoli nga mosakoli tala mbongo naza nango yango nalingi nasomba bakisi mpo natia na pharmacie esi nafuti loye makambo nyonso mosakoli abondelaki atuni nga mama okofongola ngo mokoloni napesi ye mokolonga na kofungola alobi nakozala place wana nakendaki nasombi bakisi mokolo kofungola mosakoli mpe ayaki abondeli na installe biloko na ngai ekombo sikoyo nake kotia yango natali nga bikoto oyo mpe bokonzi na biso eyebani te nakayi kotia yango Neema Pharma solo bandeko pharmacie wana nakutaki 3 pharmacie kuna me pharmacie wana Neema Pharma ebana nga nde bato babetaka mabaku soki alingi aleka kaka okomona kaka afrene ye wana akoti ezali moke me eza na recette moko impossible wana ya mibale nakumisi Yesu Kristo nzambe ya neema ya misatu nakumisa Yesu Kristo nzambe ya neema po ete ndenge tozalaki na triomphale mutu na nzambe ya neema na nzela ya mosali na ye akendaki koloba ezalaki le 18 ete na kati na esika oyo nzambe na ngai alobi akobikisa 15 personnes solo nzambe solo bandeko na ebele ya bato wana de millions de personnes nzambe ya neema akendaki komona ngai mpe ngai nazalaki maladi te nayebaki te na mimonaki naza en bonne santé me koyoka kaka nakanisi 11e mpe 12e mutu na nzambe koloba ete kati na esika oyo ezali na mama moko adindaka na dale abima na mitali ngai binzambe ya neema wana eske ezali ngai na dute na ngai mpe nakobima te ta mutu mosusu azali natelemi nayika mutu na nzambe azoka insiste abi mama wana adindaka na libulu ya dale adindaka na toilette azali awa abima mpe na nzoto na ye ayoka ata che deodorant na nzoto ayokaka solo bandeko na ngai nayokaka solo me ngai na komprenaka te ke solo wana ezalaka na kati ya nzoto ngai namona kaka entourage ngai nazali nde ezalaka solo ta mosusu ye nafandi na ndako na bandaki koloba ebi ngai nazoyoka solo nde bino bozoyoka ngo te oyoka bana bakoloba mama yo pe kaka solo ngo yo nde oyokaka mutu mosu ayokaka te ngai bi te bino bazolo na bino eza bien te ngai nde naza na zolo ya bien nzoka nde ezalaki kati na ngai nayebaka te soki ezalaki molimo na nzambe te nakoki kososola yango te badeodorant wana nasombaka soki nasombi na tie okomona quelque temps nazuka ngo ndire sola mpese ta mosu nakozwa na kabela yango mwana ngai bi badeodorant eza malamu te nakei koluka mosusu nzoka nde ezalaki kati na ngai yango nde kokumisa Yesu Kristo nzambe ya neema akendaki kodelivre ngai akangoli ngai nakendaki kokweya nsima ya kokweya wana namoyi natikalaki pepele esengo ekoti mpe basole wana bandaki koyoka nayokaka ngo lisusu te namanda koyoka ngo ata na classe mbala mosusu nayokaki yango mpe na classe natali naluki namoni bana mpe réaction moko te mpo bana soki bayoki gaz bayokaka réaction bana réaction te natali ngai bi peut-être lopango ya nsima lokola fenêtre eza kuna ezali kuna na la sortie na ngai nabimi nake natelemi na lopango wana ezali clôturé me mapango ezalaka incliné natali na kati namoni toilette mosika ndako mosika na mituni ngai bibongo solo ngai nayokaki na classe ekuti wapi ekufeli ngai na motema na bandeko yeba te ke ezalaka kati na ngai bandeko elonga te betela nzambe ya neema maboko makasi mama na biso tatola nzambe ya neema salini simbele micro Alléluia. Ngapela yokumisa nzambe neema la grâce asali pour la mwana nga bebo de pra botama lala kata lela kaka mopanzine koto abotama na mbuma moyo ya kovimba toyeko kene hôpital bayebi ke eza hernie il faut kokisa 6 ans nde bapere ye bayokomela ngo ordonnance na kiosomba 3 kis na 48 000 francs kozonga tozonga azomela kis changement eza te mwana lela kaka ezalaki jour évasion na triomphal samedi toyaki okende na ye ntango père azobondela eyekobima prophétie na mwana na ngai kotema na temene depuis babondela ti lelo be bazwa kimia mpe le même jour mbumane ekenda yango nayokumisa munene na nzambe ya neema betela nzambe ya neema maboko makasi mama zela yoka loba makasi vraiment mwana bebe na nga botama na mbuma evimba ye mopanzi na bango depuis abotama donc alalaka ata alelaka kaka toyekokende na hôpital
na hôpital na bakotisi biso babiki eza ya onifa kokisa 6 ans nde bapere ye baye koma ordonnance toye kozonga toke mpe tosombi 3 kisi wana na 48 000 francs mwana mela kisi wana changement ezalaka atalelaka kaka ezalaki jour évasion samedi wana nayeki okende na église kokoma tokomne na terrain na butu wana ntango akoma obondela papa nayebisi nga nazonga ndenge abi moye nazonga ndenge te naozela baintercesseur babondela bonayebisa baoka mwana ntango mpe akoma obondela banzi otanga bato alobaki parmi 15 personnes molimo na nzambe be parmi bato 15 personnes ayotanga na mwana ngai ntango natelemi abondela ye mpo na ye depuis jour wana eloko wana mpe limo mwana azwa kimia ti lelo oyo elonga te betela nzambe ya nema maboko makasi betela maboko na milolo milolo milolo